Salut, mbote na biso nyonso, welcome back na émission na biso ya CMK Beauty. Eza bongo ngai modératrice na bino Ana Sima. Ya boso na pesi bino na mbote mingi esali tango ebele que tokoka isusu ko tourner te, tokoka isusu ko présenter quelque chose te. En tout cas, excuse ebele eza kaka suite ba misala. Mais bino oyo bolandaka biso, bino ba abonné na biso, demande ezalaki tellement ebele. CMK Beauty, pourquoi on tournera susu te, pourquoi on sala sous ba émission te, luka tango. En tout cas tozelaka ba émission, voilà tozongi na émission na biso ya CMK Beauty. Pas eto présentaka nyonso etali beauté ya mwasi to beauté ya mobali na ba diverses d'autres choses. Alors, pour nous lelo tokoyekola lolenge nini ya kokanga tourniquet. Yekola kokanga tourniquet. Tourniquet ezanini. Tourniquet ezali base ya suki maboko pona kosala tissage. D'accord? Na base wana eza très important pona tissage na yo efanda oyeba d'abord nanu kotonga tourniquet. Soki olingi koyeba kosala tissage, tozape déjà na émission to sala yekola kosala tissage payotte soko luki yango na canal nanga okokuta na déjà na émission ya kosala tissage. Mais pona lelo bandeko nanga tozana koyekola kosala tourniquet. Alors, soki bozana ba question, n'hésitez pas bota ba commentaire na bino, bo like, surtout ko bosana ko abonner te. Abonné parce que ceux qui ont abonné na CMK Beauty et le renyo soit sika to koyeba ko matisa na chaîne na biso et ko zala bongo directement vu par toi ou un message que image sika et si bongo na kokota. Alors sans plus retarder notre temps, to lingi ko laksabino directement comment kokanga tourniquet pona tissage. Merci et à bientôt. Modèle na biso lelo oyo tokoyeba kosala tourniquet. Voilà. Alors na tourniquet eloko eza très important, tozana besoin ya brosse, tozana besoin ya sèche cheveux, séchoir, OK? Tozana posa ya épingle, tozana posa ya l'huile et tozana posa ya mèche, OK? Mais eloko nano eza très important, il faut préparer d'abord suki. On va préparer directement avec l'huile. On tient l'huile, on tient pommade, biso to sale là, hair pousse, OK? Donc on tient moi l'huile na souki parce que souki déjà to nettoyer qui en haut, les a propre. Donc on tient moi l'huile et après qu'on tient l'huile, donc on va brosser, qu'on tirer souki. Donc avant au kanga souki, faut bien d'accord vraiment souki bien à séchoir. Pour na faciliter au musala, à part pour na faciliter au musala, mutu ozo sala suki, azala pe na pasité parce que sinon il kobanda ko bendana, c'est ça. Alors, totie l'huile ou pommade bien massé, kotango bien na suki. Voilà. Après ko prendre soin ya suki na biso, toko tirer ce qui n'a séchoir pe na brosse, OK? Voilà, séchoir na biso yango, brosse na biso. Bon, surtout ceux qui moutaza na souki eza vraiment crépus makasi. En tout cas, soit vraiment un bon 5 minutes pour tirer ce qui déjà tombé déjà pour tirer déjà. Donc il y a un peu lisse. Voilà. Après, tu vas directement comme ça la tourniquet na biso, tu as la mèche.
Ok, toza na mèche ya ngoyo okozwa mwa ndambo ya mèche. Voilà, mèche ya ngoyo yozwa oyo comme ça opesaka ndambo. Mèche ya ngoyo to diviser yango en deux parties pona to banda directement kokanga suki na biso ya tourniquet. Voilà, ko brosser suki na biso tozi mutonga na biso directement to pasoli na sima ata moins 1 cm. Voilà, to pasoli bien là, pasola kanzela na très bien. Ozwi ndambo suki pone déranger ote obombi yango. Mèche na biso ya ngoyo. Ok, toza na 3 parties ya ngoyo. Awa tosali yango moko, awa totiki yango mibale. Voilà, toko poser yango bongo likolo ya mèche, to diviser yango en 3 parties, to simbi et puis to bandi kokanga mbala moko. Ok, voilà. Alors awa to kangi to yena ngoti na suka to pasoli deuxième rangée yango yo, to pasoli deuxième rangée proprement. Ok, linga tant ozo pasola nzela na yo ezalaka très propre. Voilà, après ko suki sa côté oyo ko tourner siko na ngambu mususu pona ozwa mèche côté oyo okende nango na ngambu wana. D'accord, to landi ranger liboso to kanga ngo tina coin. Alors to juste sous mèche na biso car ndenge ezaki divisé par 3 to continuer ko kanga. Voilà, et puis to tourner. Voilà, to tourner après près 3 fois. Après to kena ngombala moko o to benga na lingala lilala. Ce qui peut olingi bien sûr okoki ko banda ko tonga lilala no mbala moko na sima osali kaka ranger moko. Après obandi ko tonga lilala directement. Ce qui peut olingi balabala okopasola balabala obandi ko kanga tourniquet na ya balabala directement ko banda liboso ti ozoke nango na suka. Mais na préféré kina la kisabino modèle oyo parce que avec modèle oyo ya tourniquet okosale lango bâtissage nyonso comme ba coupe, comme paillotte, etc. Ok, même si vous en avez besoin okanga ota perruque na yo, c'est facilement tant que qui ont exact tourniquet na c'est. Voilà, troisième rangée na biso yango ok. Et directement dans troisième rangée toke na to sali yango rond. Voilà, toke tina liboso. Voilà, bon moni. Voilà, toye nango directement tina liboso. Troisième rangée na biso yango yo toke na yemba la moko rond, toke rond et toke nango rond ti toko silisa tourniquet na biso. D'accord, voilà, ozo kanga benda vraiment misapi bien ba mona ndenge nazo kende sala effort okanga kasuki propre obenda na bana nyoso bien. Voilà, nazui mèche wa katikati na kotisi yango awa na se et nazui oya ngambo kuna na bendi yango na katikati. D'accord, et sali ke oyo ezalaki na katikati mati likolo na tourner yango pe kaka ndenge moko bo mwende nazo sala. Voilà, yango yo. En tout cas, c'est facile et simple yango yo. Chaque fois oye ke na katikati après kozonga na gauche to kozonga bongo na droite. Voilà, na okanga malembe pona bomona misapi ndenge zo sala. Lokola mèche soki komi na suka bokozwa mèche bobakisi. Ok, bon mwende na sali encore du mèche na bakisi et na continuer ko chaque fois soko moni mèche diminuer au bakisi mais mesure et les cas taille oyozo kangela mèche na yote. Voilà,
pona ba oyo nyonso bazomituna tourniquet toyekoli siko na kotise ndenge nini kota na chaîne pe okoyeba komona yekola kokanga tissage ya paillotte. Soko tali émission wana okoyeba comment okoki kotisse pona ebima bien mèche. Bendaka mèche toujours ezala propre. Voilà, yango yo. Yekola kokanga tourniquet pona tissage. Kende kaka toujours rond. Si tokosilisa tourniquet. En tout cas, kobosana te ko abonner. Abonner chaîne ya CMK Beauty ce que vous en abonné te. Pe like yango. Tindela ba ami, tindela bandeko, tindela ba collègue du travail. Enfin que bo rataka émission mon côté ya CMK Cardozo Beauty. Voilà. Et na si ma caméra toujours avec Emana Digital. Voilà. Voilà. Donc nous malembe bomona. Emana poussana vraiment bien. Voilà, voilà. Ok. Kabula kamisapi nao très bien. Ne bandeli kende nao vraiment malembe parce que oza na tango ya koyekola, kozala no preset ya okangambangu, kende nao malembe. Et puis, vous avez déjà l'habitude de le début kokanga propre. Pourtant, vous avez déjà tourniquet na yo eza propre, ça veut dire que vous avez le tissage et ça la peka propre. Première rangée, deuxième, tu continuer si tant tu aussi ça. Et puis tu n'as pas espace na biso ezala presque ndenge moko. Taille na biso pe ezala presque ndenge moko. De temps en temps, ce que mes chèques est presque na suka, au bac ici, pour garder même volume. C'est kangami, ok. Na suka na yango, tozi sous l'huile na biso, to tia na racine ya suki. Linga vraiment, tant ozo sala tourniquet na yo, o utiliser l'huile moko, oyo. Et kolisaka suki. Ok? Tout ça, on a arrangé. Voilà. Tout ça, on partout. Voilà. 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 Tourniquet na biso yango yo. Et sili. Maintenant, avec ce tourniquet, vous avez la possibilité, il y a la perruque na yo directement. Oyo kofanda bien na mutu na yo, oza na possibilité ya kosala tissage ya paillotte ou bien franche na mupandi. Ndenge nini basalaka tissage, landa na canal nanga yekola ko kanga tissage. À part wana ko sala pe Naomi ya katikati, tissage ya Naomi ya katikati ou bien tissage ya Naomi ya mupandi nzela mupandi. Voilà, tourniquet na biso yango yo. Kobosana te, ko like vidéo oyo, kobosana te abonner. Tindela batu na yo, tindela ba ami, tindela ba collègue, tindela mama, tindela mwana, tindela batu nyonso bakota na CMK Beauty
Voilà tourniquet na biso to la kisibino ya jour na biso ya lelo. Prochaine fois to ko la kisabino ndengini ya kokanga suke maboko na mèche. Prochaine émission suke maboko na mèche. Émission o elandi wana to pesi déjà programme gain solution ezongi. Gain solution pona batu nyonso baza na problème a libumu wa munene. Libumu kweya semka boyebi na linga nguti. Donc pona solution ba mabumu na biso nyonso o eza mwa misuni moi ba 330 ebimaka na sima mukongo gain solution ezali bokoki déjà ko banda ko sala ba commande na bino toza na gain ya libumu eza bongo na 100 €. Toza na gain ya sanglé eza bongo na 150 € et toza na gain ya sport o eza bongo pe na 150 €. En tout cas, karaté bomo nango pe na émission, troisième émission na biso eko mata semaine prochaine. Gain solution eza déjà na marché, bot commander numéro na nga téléphone ya WhatsApp. Numéro o nazo pesa bino eleka kaka na WhatsApp, eleka ka normalité. Plus 32 yango plus 32 49 34 37 827 plus 32 49 34 37 827 numéro nanga yango ezoleka na wana. Abonnez, likez vidéo et merci. Tout le monde est sous mbala simana CMK Beauty. Todo solo la nyonso sauf rien. Zamba pambola bino et merci.